Oh bandeko tolanda quatrième saison semeki ya bolingo tala likambo tala scandale awa bandeko basi mibale na lisolo na bango ya mobali oyo voilà bolingo oyo moto alingi kozanga yango te bango mibale bavandi ah Liliane oyebi koza na zemi eh? Oyebisi nga pe te vraiment naza ka ya na yo atako nini engo tozo mona atako ba kanda mais limbisa ngai zwa mobali bosala bolingo ya solo nalobi yango na motema moko eh bo love na bino na bayele ye ah yaya yaya comprehension e bayokani ko oyebi nasepeli sikoyo tomela po ozwi mobali oza pe na zemi Ça va zela nazoya kasi. Bandeko ekomi boye eh donc sikoyo ekomi l'heure ya ba négociation. Na pete kaka yaya alobi mbala moko natiki na sundoli zwa na yo bo renier. Bon toloba kaka eza pe mambe yaka moto azongisi motema sima. Stacy alobi boye tondima to toboya. Ah ake na kati abimi na ba verre mibale ye moto ayebi ke fo bamela po alobi sango malamu leki natikeli yo mobali sikoyo tomela ayebaki ke fale apusana pembeni azwa moyen ya komelisa ye eloko oyo ewuti na nganga oyebi conseil bapesaki ye na moninga ye alandeli yango mbangu po nzela nganga bato bakendaka po na kosala malamu te mais po na kosala mabe nayebi oyo azwi ya malamu te azwi po asala boye eloko ya mabe keba toyebi ndenge kosuka voilà ekosuka wapi aye mpe na koseka akosi leki na ye nzoka aza na baprojet mosusu tala atie eloko oyo toyebi te soki ya, ya, ya koboma moto to ya kosala kaka moto mabe to ya kopesa maladi mpo aza na posa mobali asaleli bamayele na ye leki mpe asepeli ye amoni yango vrai batikeli ye sikoyo mobali ya ye moko ok d'accord ça va mela nano te nasepeli ke nasepeli mpenza tuka mela na yo lisolo esili bakabwani na mwa kopo ah. Bon toloba mpe mabe te bato babebanaka mpe bayokanaka mais oyo ekomi na biloko ya banganga boye seke bayokani te Liliane azotanga na ye soki romai mpo bamore bayebi baroma ba oyo elobelaka bolingo balingaka ye wana tikali na nsima mal à l'aise réaction ebandi ah seke kisi ya ngango eza terrible do minute ya kotanga réaction mbala moko ebandi ah mwana mwasi mawa ah mwana mwasi aleli hey, simba libumu simba libumu esali pasi libumu eza koswa abeleli lisusu Stacy ya na ye e, aya, ko, aya kosunga o, ye moto aluki makambo oyo voilà bandeko babotoli ye babotoli yaya mobali nzoka bolingo yango eluki lelo bakisi ya nganga ekota Liliane, Liliane eza nini yango Liliane? Liliane loba eza nini Liliane? Liliane na mabele. Liliane azo lela libumu pasi. Kaka ye moko yaya. Oyebi masolo esalami boye po atikala na mobali abanda ko renier. Sikoyo babandeli masolo ya zero. Tala nzoka yaya asali boye po leki atikela ye nzela. Ya solo mwasi soki se alobi alingi aza prêt aboma. Ah, aza prêt asala mabe. Ye sikoyo atikali na terrain. Nzoka masolo yango nalobaki malamu ebongela bato baleki 18 ans. Awa ekomi bolingo ya sika. Ah, ebongo sikoyo Liliane aza wapi? Po awa Liliane ameli bimelamela. Totala boye yaya azongi. Stacy azongi en force. A recuperer mobali yango alobelaki. Azongeli masolo abandaki kokana mpo na bolingo oyo bandeko. Tala bandeko basi babomani. Oyo pe Ruth, masta akoti boye akuta spectacle, akuta bango penza si bakoma mosika. Eh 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 akoti film ofele penza. Oyebi makambo yango? Donc bazo batama suu te. Bango pe chambre eza kaka wana mais tala masolo. Babombami te. Bon, donc mobali oyo aye kosala lipa te na famille ya bato. Aye kosala penza je kukule penza yaya leki leki yaya. E avandi calme e ako ngenga. Azonga penza na beaute mosusu. Stacy eh? Oui. Oh, osala nini na mobali oyo Jesus? Eh, ke tosala bolingo ti. Hein? Okasi eza ntango malamu vraiment. Mois passé leki na yo akufi. Sikoyo obandi kozwa mobali yango kaka? Kanisa bien. Abandaka mobali na ngai, tozalaka na ye. Mobali ya Facebook wana ozo compter mobali? Likambo te. Leki na ngai akufi. Esili. Na minutes oyo lokola ngai natikali tika na renier. Ah bon? Je vois. Nao ndima makambo oyo te. Oyebi ke nzoka leki sa kufa. Yaya abomisi ye po atikala na mobali. Mobali yango pe ba ndeko djenda kaka. Soki pe ya, ya, ya alliance na mosapi elingaki tolingaki tondima. Kaka po na djenda ba bomani. Eh! Donc bato soki batuni leki no akenda wapi akufa na ninio akoloba tala ndenge azonga jeune fille. Donc seka lela mobali na ye seka alinga ye penza. Azonga jeune fille kodende epayi. Eloko alukaki nde yango oyo azui. Yango a sacrifier leki penza pona bolingo oyo. Ruth aye na esengo tala. Ruth nini yango suko naza na zemi o. Ah ah. Zemi ya nani? Ya Jesse kasi te bongo ya nani? Oyebi film oyo ba zemi ekendaka mbangu eh? Bolingo ya lelo lobi zemi. Eh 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 ba ndeko baza rapide eh? Aye na sango pa bandi kosepela. Eh eh Stacy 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 eza nini? Simba libumu. Stacy asimbi libumu. Eza nini yango? Stacy eza nini yango? Bandeko tango asimba libumu abandi koyoka pasi. Nazoyeba na nga penza te eloko nini ezui ye. Sima ya liwa ya leki na ye, ye pe abandi maladi. Namemi ye na bopito, bango nionso ba docteur balobi ke maladi eza te. Nayebi lisusu te nasala nini. Ndeko na ngai, komiboma kutu te. Oyoki ngai? Osali oyo yo okoki eh, suka na yo. Nzambe asala oyo ye akosala. Pardon. Oyebi ke ye moto apesa ba conseil, aluka ba ndako ya nganga mpo na bango. Ee, moko akufaki, mosusu maladi ebandi. Nanu amoni te, ye kuna akolela. Mwasi mabe. Kasi futa masumu na yo ti. Nga na memi yo na nganga, yo pe ondimi koboma leki na yo. Eh eh, etali yo. Nanu omoni te? Azoloba pe nanu omoni te. Oh, osengi nini yango? Oloba na oloba eloko nini awa? Elo na biloko te. Oyo moto abomi makambo. Conseil na ye moto ekotisi masolo ba nganga. Oza sur ça va? Eh ça va ekoki nango ça va. Merci hein. Likambo te. Eey. Tala ndenge ekomi. Abela. Tala ndenge akomi. Condition na ye ezobeba kaka pasi mikolo nyonso. Namemi ye na bopito ya grave. Bango nyonso bazoloba nazonga na ye na ndako. Po ba cheke balobi maladi eza te. Jesse mwana mobali wana oyo bazobima na ye kaka maladi oyo pe elie ye. Maladi yango ebomaki ye kaka lobi. Yango wana na se decide namona yo pasteur. Abengi mosali na Nzambe pamba te po ba docteur balembi bazongisi ye na ndaku. Merci po bamoni Nzambe, bamoni ko kondima eza kotalisa bango Nzambe oyo abikisaka. Merci quand meme. Ndeko na ngai, maladi na ye eza nde elakeli mabe oyo bakoko na ye batia likolo na ye, mpe ekolanda bana nyonso ya libota oyo ya bango bakosala mabe basali. Hey, yoka revelation. Esalamaka une fois ezalaka na mboka na bango. Mwasi na mobali moko na famille, bandeko babebisaka mobeko. Basali bolingo bakomi mwasi na mobali. Pe mwasi wana azwaka zemi. Bongo bakoko balakeli mabe na famille mobimba. Balobaki oyo nionso na libota akobandela makambo oyo akolata maladi oyo. Mwana mwasi oyo na mobali oyo atiaki ye zemi bango mibale bazalaki na famille moko. Mbano. Moto na Nzambe, comment ça? Oui oui. Mama na ye babalanaka na mobali mosusu avant akoma na mobali oyo baboti mwana mobali. Tango atikaka mobali ya liboso, akendaka na mwana mobali ya 2 ans na zemi na libumu. Mais Liliane azalaki na zemi. Boni kasi? Te, nayebi eloko ebomaki Liliane. Azalaka jamais na zemi. Eh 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 revelation eh. Liliane akufa. Un mois yango ekoki. Liliane nzoka awa na lisolo pasteur oyo azo betela mwana mwasi azui revelation makambo yango yango oyo oyo ebatamaka mokolo yango Liliane abimi libanda azo raisonner nalingi Jesus makasi nalingi na perdre ye te pe Stecy alingi te nga nazala na mobali oyo Sikoyo mobali yango pe nalingi ye makasi. Ah namoni nakosa mobali oyo ke nazui nazui zemi bongo natala reaction na ye. Yango kaka nakosala. Abandaki nzoka ko calculer ndenge nini akokanga mobali oyo. Nzoka mobali yango pe abandaki na yaya. Abomination! Nzoka famille moko. Bana basi mibale na mwana mobali wana famille moko. Tika nalobela yo. Maladi na ye ekoki kosila te. Kaka liwa nde eza lifuti na ye. Hey! Oy! Nzoka fallait kaka babengisa moto na Nzambe po verite ebima. Moto na Nzambe sala quelque chose. Moto na Nzambe te tika ye azokende. Eza liwa ezozela ye. Moto na Nzambe sala quelque chose. Moto na Nzambe ekotika ye te. Moto na Nzambe ekotika ye te. Ah bon? Nzoka na ba famille bato bakangama na bilakeli mabe ewuta na bakoko na bango. Nzoka kindumba oyo basalaka bakutani ba yaya na baleki. Oluchi yeba ke y'anno aza na zemi yo pe sikoyo sala avortement boma zemi oyo ah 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 mes felicitations mais nalobelaki yo liboso ti jamais nakoki kosala avortement mais oyebi esala scandale oyebi bien oh oyebi eh ezobeta nga na imagination olukela nga makambo ya avortement Yo moko oluki oluki scandale. Olingi sikoyo nasala nionso po yo ozala à l'aise? Mais non, eza ka likambo ya nga tein, eza likambo ya zemi oyo batu bakoloba nini libanda? Mais fallait quand meme yo moko okanisa yango avant osala ke nga na yaya tokoma basi na yo. Boma nanu zemi wana. Naza serieuse, naza serieux. Boma yango. Ah, ekoti ba negociations. Yo kende koboma zemi na mwasi na yo. Zemi na nga ekozala. Ok ça va ça va d'accord. Mais esengeli olongwa awa ozwa appartement ya sika po zemi soki ebimi ekoma trop tard. Oyebi nini cherie? Ngai nakobima awa te. Yo olingi ngai. Eh sikoyo nga pe na lingi na nga yo bolingo ebandi sikoyo awa toza na bebe pe sikoyo olingi obwakisa nga kaka boye impossible eh ah bon oyebi ke ozolanda sikoyo parcours ya mabe oyebi tala bandeko sentiment ya nzoto mwa miniti moke kaka oyebi ke Moto epeli ekomi scandale. Voilà ndeko zala na discipline. Nzoto oyo eleka yo na mayele te. Honey, what is it? Chérie, yebisa nga problème eza wapi? Oh bebe. Naza na eloko moko nalingi nasolola na yo. Ebandaki ko deranger nga esali ba temps. Talk to me about Lobela ngai it. pardon, nazoyoka yo. Oyebi ke nalingaka yo mingi. I know. Oui, nayebi. Oyebi nakosala nionso mpo napesa yo esengo. I know that. Nayebi yango. Nalingi nazala sincère epai na yo mpo na posa yo jamais question oyo. Est-ce que okoboya nga soki oyoki sango na nga Never. mabe libanda? I'm Jamais. never going to hate you. Jamais nakoki Never. koyina yo to naboya yo. Talk to me about Lobela it. ngai, nazoyoka yo. Tala, No, babe. ozobamba Talk to me mbasolo, lobela about it. ngai nayoka. Remember, a problem Oyebi, shared is soki always opartage solved. problème na yo, oza deja na solution moko ya Just talk to me. I katikati. can take anything. Lobela ngai nakozwa nyonso na malembe. Bon, Talk ça va to de rien. me. Akoki mpe koloba te. Voilà verite ebatami pona koloba yango pasi mais balobaka ke le pardon libère soki ba limbisi ye ekozala malamu mais ye abanda koloba verite oh makambo olukaki yango oyo ameka ko kobelela nzambe te po nzambe atindaki ye te asala ekobo en desordre na kati ya ndako. Baby. Bebe, oui, eza yo? What is it? C'est quoi le problème? S'il te plaît, vanda wana. What is Ah, bothering sikoyo you? eloni ezo déranger yo? Naza likambo moko nalingi nasola na yo mais Just just start from bon ça va, anywhere. banda Talk quelque to me part. about it. Lobela ngai. Bon nalingi te oyoka makambo yango libanda eh, esalo Stop mabe. talking in Mais parables. ozoloba ka Tell me makambo about oyo ngai nayebi anything. te. Nini yango likambo yango? Ah. Oluchi aza na zemi. Eh, Oluchi is pregnant. Oluchi aza na zemi. For who? Ya nani? Nakanaki yango Oluchi te. is pregnant for Oluchi us. aza na zemi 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 na biso. Yemi, Yemi, you mean you got my olingi oloba sister ke yo nde mutu pregnant otie right leki in na nga this zemi house? kaka na Only in ndako this moko house. oyo ngai In naza this pe awa house. na ndako In moko. this Ezalaki accident chérie It pardon. was an Olobi accidental ezalaki discharge. accident. Now that accident is what's Ah, going to kill you. tala oyebi accident nde Jesus koboma yo. Christ. Yesu Masiya ye. My sister. Ah leki na ngai. Jesus. Eh yaya bonjour eh, eh, bonjour na yo mwasi amemaka zemi. I never knew you were also Nayebaki te pregnant for your nzoka nde ozalaka mpe na zemi ya mobali na ngai. Oluchi abeti mbata. Bandeko sango eyebani moni reaction yemi You yemi got my sister donc nzoka nde kaka yo pregnant. na nga zemi na ye zemi. Chérie pardon limbisa ngai ezali foti na ngai te pardon eza satana. Omoni makambo yango bakoselaka satana makambo. Voilà verite eyebani. Est ce que eza pona kopanza libala oyo to eza na, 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 na solution nini bakozwa? Bakabwana oh toyebi te. I am really Tala sorry. nga penza nazoka pasi je suis desole. We thank God she Bon responded straight kumisa away. nzambe ba traitement bapesi My dear, esimbi. it Ma would have chère been worse. elingaki ezala grave. I knew it would likely get Nga it. pe nayebaki fallait tosuka kaka na ba niveau oyo. What do you mean? Olingi oloba nini wana? Sleeping with Yemi was really Getting Ah. pregnant was a major Omoni ndenge eza And boye, remembering that kobima na mobali the last toko year comprendre, became his back. elekaka nango, Tracy, me kozwa zemi this is not the sikoyo time for eza this. grave. She's in Eh, serious eh. pain. Moninga, koloba ebele te, master aza na problème. Nkechi, Yes. Ma copine. Tracy is right. Tracy aza na raison. I have lost my pride. Oyebi, and na my perdre baby. honneur na ngai, na perdre bebe na ngai. I don't know. Nayebi te I don't know if my sister will be soki able to forgive ndeko na ngai me. akolimbisa nga mpenza. She will. Ça va, akolimbisa yo. Just stay here. Hein, yo tikalaka awa ti makambo nyonso ekosila. Thank you so much. Merci mingi. My little sister I brought under my roof Ah, leki na ngai namemi na ndako oyo, and gave her shelter. napesi ye esika kovanda. What she pays me back Eloko afuti ngai is to seduce my fiancé. eza nde apengwisa fiancé na ngai. Got pregnant even Nsima azwi before me. zemi avant nga kutu. Oh my Azolela God. o How nzambe did na nga. it get to this stage? Sikoyo nakoleka etape oyo ndenge nini? Oh, aleli pembeni ya libala, à quelques jours ya mariage, ase retrouve na zemi, leki na ye mpe na zemi. Ase rappeler makambo yango ya kala, ase rappeler na ntango bazalaka mike. Oluchi, lokola ozokende na classe, kanisa makambo mama alobela biso. Respect and Te love. mama alobaki bien, tozala na respect, tozala na discipline, tozala Education is paramount sûr and the most ke tokobebisa te. Classe eza important. On that note, I Oyo think baconseil was wana, betrayed. leki azokende université na miniti oyo, zala sûr ke makambo nyonso mama alobaki osalela yango, obomba yango. Nzoka yaya azorappeler leki na ye maloba mowei, konéglige te. Voilà mokolo Oluchi akendaka université. Lelo maloba na ye ekwei na mai. Ah, voilà pembeni wana, coup de fil. Oh, Tara, dear. Tara. Hello, Tara. You're by the gate. Atuni. Okay. I'll ask the car to come open the gate now. Voilà moto libanda azozela ye, me pasi na motema, aza kolela. Hello, Koro. Alo Koro. Please open the gate for my friend. Fongola porte, moninga na ngai aza And next libanda. time when you see my friends, don't hesitate E to mbala open the nsima gate mpe for soki them. moninga ye awa, kohésiter te, fongola ye, oyebi elongi na ye malamu. This is so Ah, unbelievable. makambo eza incroyable. And for this reason, Oyebi mpo na raison wana the house nazobima she won't ndako. get married. No. Don't fall for Comme ça that. bango mibale babalana te, kokwea te na Tara, tentation they are oyo. in love. I mean, she even got pregnant Oyebi, before azwi me. kutu zemi liboso na ngai. Alors naloba nini? Natikela bango We libala? can't get married together. Tika I'm babalana na leaving this bango. house by the weekend. Nabimi na ndako oyo, nakobima na weekend. Playing the ostrich, Wana hiding its head while eza we lo, eza politique ya Autriche wana, koba eza mabe. You need to have a rethink. Ah chéri, Forgive her. Forgive her. kanisa malamu. Forgive the Limbisa worst ye. of God's creation. Nalimbisa eloko oyo asali. Tell you a short story about my Nabetela yo marriage. lisolo moke ya Before we got libala na nga. married, Oko introduced Avant a lady to tobalana me na as mobali his na nga, sister. I got mobali to know ayaki her na as his sister mwana later mwasi, alobi on. aza leki na ye. When the priest Ti said tokomi na mokolo ya libala, on the wedding to sango which alobi indicate oyo azali awa atelemeli libala oyo, aloba came in with kaka mwana mwasi three wana boys. aye na kati église na bana mibale, alobi Obviously, naboyi she is libala oyo. never his. Ntango alobi, nzoka na ye kocomprendre ke azalaka leki na ye te, nzoka mwasi likango na ye. Mbala moko libala na ngai ekufa wana. Bavandisi nga, navandi, navandi, kanda emataka, me suka nango nalimbisaki ye. Bon, toye kobalana kaka, etikali histoire. Some men are like that. Moninga, mibali mosusu bazalaka bongo. Bo, motema na ngai ye ekosupporte te bahistoire na bino. Memoire na ngai mpe emesana na makambo oyo te. Imagine leki na ngai namemi ye na ndako oyo. Hein? Nayebisaka bino un jour ke nao suspecte biloko moko na nsima. Mais nzoka nde nabosanaki, nasalaki erreur. Azolela. Ba mininga balobi, Hey! Mokili yango esalama bongo, oyo ya biso tomona ya minene. Mais lelo tolimbisa. Yo pe zwa nzela wana. Le pardon. Makambo nionso eyaka te po kanga kanda libela. Bebe pardon cherie luka esika olimbisa nga na motema na yo pardon pardon kende na yo tika nga na kimia nakoki te nabi le kende na yo tika ngai hein sikoyo nalingaki kutu nayebisa bango bafongolelo porte te aye pa oncle na ye Oncle apesa conseil, mobali alandi ye. Nayebi ke nasalaki mabe, nabomaki makambu mais na comprendre esalama suu te. Pardon tika nga na kimia pardon. Nakoki te, nalingi yo mingi. Oyebi, mwana mwasi, lukaka esika olimbisa ye. Oyebi, toza bato tosalaka berere. Asengi pardon, afukami. Alors Yemi, makambo osali obandela pe su te. Oyoki ngai? Nayoki yo. Chérie pardon limbisa ngai. Voilà, ekomi sikoyo épreuve. Ndeko yo po olingi kobala. Est-ce que motema na yo eza préparé na makambo ya bataille ya boye? Kozela libala te ezanga ba problème. Ah. Ça va, na promettre yo. Ça va, na promettre yo. Nakosala su te. Voilà baye ko negocier pe bayokani. Oh pasi mobali aleli. Bayokani enfin. Voilà oyo ayebi kolimbisa akobongisa makambo ebele na vie. Voilà le pardon ezongisi bolingo pe ekomi libala. Tango baye kobalana nionso tomoni ekomi le passe. Baloba susu te oh atiaka zemi mwasi alimbisi ye. Enfin Yomi aye kobala Ifi. Est-ce que bandeko yo pe olingi obala ozui liteya te? Est-ce que ososoli te? Makambo eyaka avant meme bobalana ya minene pe mais epekisa yo te pona kolimbisa. Voilà mokolo esengo mokolo bazelaka yango oyo ekokisami enfin. Ifi abali tolobi heureux mariage. Voilà mobali bawuta na ye mosika tango makambo ekweyi suka nango makambo yango pe ezui solution. Ah semeki ya bolingo ye wana abali.